Mbote na yo. Mbote ndeko mopanzi sango, mpe mbote na bana ya Kinshasa nyonso, mpe mokakoswa na le garant de la nation kuna na New York, son excellence monsieur le président de la République Fatshi Béton moko atombolo nzungu ya bilongo, le grand Ngunza. Mbote mpe na Gentiny Ngobila Mbaka, le meilleur gouverneur de la planète, l'homme le plus élégant, le propriétaire de Kinshasa Bopeto. Joyeux anniversaire, monsieur le gouverneur, parce qu'anniversaire elekaki lobi. Très bien, namoni wana baréseaux sociaux. Alors, nayambaki oyo mikolo euti koleka, bato babengaki mpe ebelebele. Oyo ya kondima oyo bandimi, oyo mpe ya koboya baboyi. Alors, eloko nini etindi oyo na ntongo lelo na Kin Matin mpo na ville na biso ya Kinshasa, et surtout ke yo mpe oza notable ya ville ya Kinshasa? Ah, merci mingi ndeko. Mokili eza kaka bongo. Faut pas ko bato nyonso balinga yo. So bato nyonso bakomi kolinga yo, ekomi mabe. Mais lokumu na Bakinois, parce que solidarité Kinshasa, biso bana ya Kinshasa, jamais tokondima kosala complot contre ville na biso. Jamais tokondima bato basala récupération politique mpo na ville na biso. Biso nyonso bana ya Kinshasa tosimbani loboko na loboko, parce que Kinshasa, superficie ya Kinshasa na biso, toza na 9965 km carré, soki nabosani te. Donc bapays limitrophe mosusu toza yango pembeni ya biso, toza monene koleka bango. Eza kosenga il faut tosimbana, il faut tokɔta na kati ya makambo ya Kinshasa Bopeto mpona intérêt ya ville province na biso. Oyo ezotambola nanu bien te ti sikoyo, bande bandaki 2 ans na ndambo yango. Ndeko, ezotambola kitoko. Na 2 ans na ndambo, makambo oyo Gentiny Ngobila Mbaka asali, eza na gouverneur moko te aleka déjà asala yango. Napesa ata ndakisa ya nzela. Est ce koyeba gouverneur moko asala ata kilomètre 2 ya nzela banda, à part monsieur Pétillon, à part l'époque coloniale, aza te? Donc il faut tondima, parce que résultat ya moto batalaka yango na suka ya mandat na ye. Mais quand même oyo toza komona, 2 kilomètre te, oyo oboyi na okimbuta pa sala. Te, tolobi bamosusu yaki bafinancement banda kokuta babanque mondiale mpona mbongo ya ville ya Kinshasa. Na moment oyo ya babokono ya bacorona tokuti kokuta nango, ba effort gouverneur de la ville asali, eza na gouverneur moko te oyo asala même 2 kilomètre ya nzela na fonds propre ya hôtel de ville. Yango elingi koloba nini? Elingi koloba ete ndeko, bino bozali mpe bapanzi sango, bozali bato ya vulgarisation, parce que Kinshasa Bopeto ezali idée force ya gouverneur de la ville, ezali structure pédagogique mpona kosensibiliser. Donc biso nyonso il faut tosensibiliser. Tozalaka kaka te kocondamner, tozalaka kaka te kocritiquer. Kocritiquer, c'est bien, mais il faut aussi topesaka baproposition. Omoni lelo oyo ndenge tozawa, félicitation na monsieur le ministre intérieur, professeur Etenge Lito. Asololaki na biso bajeune ya Kinshasa ntango gouverneur de la ville ayambaki tous les leaders po tosololaki sans tabou. Donc ezalaki mpena question réponse, question réponse, question réponse. Tosololi mpona makambo ya infrastructure, tosololi mpona makambo ya environnement, tosololi mpona makambo ya énergie. Mais tosepeli mingi, gouverneur de la ville ayebisi biso lotissement ezalaka gouvernement central, lotissement ezalaka ville province ya Kinshasa te. Mais lelo ndeko, oza komona bato basali neti baconstruction anarchique. Bandeko na biso, bana na biso, baleki na biso, bisika mosusu okende osakana ezalaka lisusu te. Partout bato batongatonga, banganda, baterrasse, bamakelele, ainsi de suite. Donc baconstruction moko anarchique. Mais le gouverneur, conformément na bamibeko mpe ya mboka, azwi bainitiative ya kobuka baespace wana mpo eza baespace ya l'État. Mais omonaka mwa groupe de gens, groupe ya bato mosusu bayi basala récupération politique. Oh, ozomona ndeko, donc motema likundu, motema likunia. Biso toya bajeune, il faut toloba. Mais nyonso ape po communication epe eza malamu te. Bino nde bacommunicateur, il faut oza mpe wana okoyebisa mpe gouverneur de la ville mpe ye moko mpe andimaki yango, parce que makambo oyo Gentiny Ngobila Mbaka asali na ville ya Kinshasa, gouverneur moko te aleka asala yango na 2 ans et demi. Na 2 ans et demi, makambo oyo asali, oza na raison ya koloba communication. Yango omoni ngai nayebisaka yo awa, nalekaka maintes fois nabi, omoni soki mpa baréparateur oyo babongisaka radio, parce que radio mpo ebeta eza na baéléments ebele, batransistor, badiode, banini, bakapa. So kapa moko ebebaki, ozwi kapa mosusu otie, okochange 1000 kapa, radio bando obebaka. Donc il faut plaquette nyonso na Elongwa, ouais. Donc il y a beaucoup de gens, surtout neti bandeko na biso mosusu, babourgmestre, tout oyo basalasalasala, baya bachef coutumier te. Donc mpona Kinshasa Bopeto esimba, eza kosenga implication ya moko na moko, mpo eza kosenga il faut tobanda kodénoncer, parce que ministre Etenge Lito, na époque nazalaka meilleur gouverneur yango Meilleur bourgmestre. Pardon, meilleur bourgmestre, merci pour la correction, meilleur bourgmestre ya commune ya Kitambo. Yango moi population apiaka ye valeur, apesaki ye mpe bavoix. Lelo aza député provincial, lelo akomi ministre Ministre. intérieur. Tosepelaki na ye. Bajuristes baza kolanda. Ayebisi biso boye: babourgmestre nyonso ya 24 commune, bana Kinshasa, bofongola misu, bofongola mpe matoi. Lokola bazalaki ba OPJ de fait, sikoyo bakomi ba OPJ na compétence générale. Ville ya Kinshasa afuteli bango bamoyen, atiaki bango na bacondition moko très à l'aise pour ke basala makambo devant procureur, baprêter serment. Banda bakoma wana, nano ata dossier moko bakanga motu te. Banda Eza te. bakoma wana, tozomona batapage nocturne, tozomona banuisances sonores, toza komona bafulu eza kotepatepa, toza komona badésordre. Yango alobi na biso population, toza mpe na droit kende kofunda epa procureur. Procureur akotia ye maboko, akokanga ye. Très bien. Nakasi bajuristes baza kolanda, bayebi ndenge makambo akoesalamaka. So oza déjà OPJ, il faut bando poser baacte conformément na loi. Très bien. Yango wana omoni, ndeko, nayebisi yo ke boza basensibilisateur, bino nyonso bajournaliste. Donc Kinshasa dans 2 ans, makambo Mais tosala yango déjà, tosensibilisaka toujours. Yo lobi Tolobelaka ville ya communication. Kinshasa. Ntango olobi communication, oui, communication ya gouverneur. Et puis je ne suis pas payé par les gouverneurs, mais tolobelaka quand même, faisons la promotion de la ville de Ozali Kinshasa. Kinois, oza notable ya ville ya Justement. Kinshasa, il faut toujours tolobela. Omoni, nga asepelaka na profite napesa mbote na grand prêtre. Oyebi grand prêtre? Nani? Oyebi ye? Igwe Jean-Pierre Bemba Gombo. Obligé. Omoni. C'est le boss. Eloko asela, eza tremplin. Tolekaka na biso nyonso sans condition, sans discrimination, sans nini. Mpe so toza, tozalaka très à l'aise. Donc eza famille par alliance, ocomprend? Donc asali biso mpe bana ya Kinshasa eloko moko boye oyo faut tondima yango, esika oyo mongongo na biso okoki koyokana epai ya bato mosusu par rapport ya bachaîne mosusu ezalaka mokolo nango ye moko akoluka te. Bato mosusu, bachaîne ya Kinshasa, baleka bapesa ya bango makanisi. Donc mpona koshite biso bakinois, il faut tosimbana. Très bien. Le FC te eza moke, air vraiment to eza moke nasi tokomona na ta semaine prochaine tobete su masolo ville na 30 secondes kaka. Liloba na suka mpona lelo mpona gouverneur Gentini Ngobila. Na 30 secondes, loba na ngai ya suka ezali ke bana ya Kinshasa nyonso, il faut tosoutenir Gentini Ngobila Mbaka. Il faut toloba non na bacomplot politique, parce que bato ya motema mabe bazalaka toujours na souci ya kodéstabiliser bakinois. Donc bato mosusu balingaka komona kinois te abima le devant. Donc Kinshasa mobimba, tosimbana. Très bien. Soki problème ezali oyo eza kosenga moto adénonce, abengi ata bino awa, ekokoma epa na nga, tokoyebisa yango mokonzi sans tabou, po tozwaki chance ya kosolane biso moko bakinois sans tabou. Merci. Très bien. Merci beaucoup, Abraham Menayame, conseiller privé ya gouverneur Gentini et puis notable ya ville ya Kinshasa. Et puis les grands gourous ya commune ya Selembao. Merci beaucoup. Ok, merci. Alors, on va prendre la dernière rubrique, hein, la rubrique invité. Je vais recevoir un ami. Voilà.